tine ninga mbongo wapi ba raison pe comme belle na simba mabe na simba mabe ah na lembi na ngai wana yo nga na kuma kosaye la clique clique na clique bana bazoti ndela nga mbongo na zozo na sms wana na raison nini wana ezoti pe resoté a partir ya téléphone na yo télécharger application clique to beta étoile 455 Dieu. Wana obandi kotinda mbongo na ba raison yo soya RDC ye akoswa yango na SMS ako retire mbongo na ye na ba chance ya finkato na fink express pour l'option yo soya RDC mobi clique kotinda mbongo e pami na facilité. Finca, construire l'avenir ensemble.